Bonjour mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, ba papa, ba mama, ba yaya, ba leki, ba ndeko na ngai, bana na nga, nga wa bino kaka na Yesu liboso na bino, koyeba ko partager kaka mokokola te kati na nga. Lelo ba ndeko na ngai nangaki naloba nini? Lelo ba ndeko na ngai naza kolobela kaka likambo oyo tozalaka nango mingi se tozwi mokano ya kosala likambo te bakokomaka na suka ya nyonso tozwaka mokano. Yeba soki ozwi mokano ya kosala likambo ndeko na ngai, tant que okomi na suka te, yeba eloko wana olingaki kosala eza nango eloko osali na yo eloko moko te. Alors toyebaka kokomaka na suka ya eloko nyonso oyo olingi kosala na bomoi na yo mpo o réussir na bomoi na yo, mpo o réussir na nyonso ndeko na ngai, yeba kokoma kino na suka. Mingi toyeba kokoma na suka te, toabandonaka na nzela esika toabandonaka epai vraiment eloko nyonso oyo oabandonne, donc obande kosala yango na considération te, obande kosala yango kaka po tika na formalité, obande kosala yango vraiment ezalaki vraiment eloko euti vraiment na euti vraiment na motema na yo te, mais obande kosala peut-être kaka mpona kose distraire. Alors ndeko na ngai, nakoyebi soki eloko nyonso nini kosala na bomoi, yeba kosala yango okóma kino na suka. Toyeba koabandonaka te, tozalaka toujours na persévérance oyo balobi na elinga molende. Yeba kotia molende na eloko nyonso oyo oza kosala. Lolenge nini yo kotia molende na oyo ozali kosala, ndeko na ngai? Soki toke na makomi na Nzambe na Luc 21:19, eza koloba totia molende na nyonso toza kosala, kotia na esika kopersévérer, na esika vraiment ke eloko naza kosala ifo na persévérer kino na suka. Ndeko na nga, epai tomonaka gloire na Nzambe mpe epai tomonaka réussite, ezala na vie spirituelle, ezala na vie normale, ndeko na ngai, na nyonso tosalaka, soki otie molende, tozwaka barésultat ya kitoko. Moko kobanda eza malamu, kobanda eloko eza nango facile, epesameli motu nyonso. Moto nyonso so abina alingi nabanda kosala eloko boye, okomona aza na courage, aza na vraiment, aza vraiment nakoloba aza vraiment actif na oyo nyonso alingi kosala. Mais eloko esengaka ifo kokende kino na suka. Nde balobaka aller jusqu'au bout na eloko nyonso olingi kosala. Kende kino na suka, koma kino na suka na décision nyonso oyo to na likambo nyonso ondimi kosala na bomoi na yo, koma kino na suka. Mingi soki tobandi kosala likambo, ndeko na ngai, ezalaka bandeko mpe bakoki kovanda, babandi koloba: "Ah, totala, akotika na ye kaka, abandi kaka mpona quelque temps. Ah, ake libala, ah, libala totalela yango. Oh, aboti, totala ndenge bana yango bakokolela." Ndeko na nga, oazwi mosala, tota mosala yango mpe aso akosala mbula boni. Ndeko na nga, yeba eloko nyonso eya na bato batelema, bakomi kotangela yo mikolo, bakomi kotalela yo, bakomi kotala akokoma wapi na eloko oyo alingi abanda. Mais na nyonso, ndeko na ngai, eloko ekontaka kokóma na suka, kokóma na suka na oyo obandaki, kokóma na suka na oyo yo olingaki kosala. Kokóma na suka wana nde epesaka sikoyo confirmation ya eloko oyo obandaki. Suka na biso ezalaka, ndeko na ngai, ntango totikaka mokili oyo odemeraki na eloko oyo omonaki ke malamu na bomoi na yo. Na suka ka nde naza koloba etalisaka vraiment lolenge moto aperseveraki na oyo alingaki kosala. Kokóma kino na suka epesaka na baoyo bayebi te kokóma lisu na force esu moko kati na bango, parce que bamoni ke oui, malgré baobstacle, malgré bamikakatano, malgré makambo nyonso, mais tala akomi kino na suka. Ndeko na yango babengi persévérance. Yango balobaka na abandonne pas, na abandonne pas, kende kino na suka na nyonso oza kosala. Ndeko na ngai, ndeko na ngai, kopersévérer ezali malamu, mais kopersévérer siko, ndeko na ngai, na mosala, na mariage, na baactivité to na foi na yo, mais na nyonso oyo eleki, ndeko na ngai, koyeba kopersévérer mpo na vie éternelle, koyeba kopersévérer mpo na vie oyo ezalaka ke epai tosilaka biso nyonso, oyo etindaka motu nyonso efo akóma bisika wana. Yo sikoyo oza kopersévérer mpona oza kopersévérer ke moko na suka. Molimo na nga ekokoma esika ya bomoi. Yango nde ya motuya, ndeko na ngai. Yango nde ya motuya. Okoki kobundana na biloko ya mokili, obundani, obundani, oui, c'est bien, mais kondima na yo, foi na yo eza vraiment lolenge yo ondimelaka Nzambe na ebandeli, ntango bayaka koteya yo liloba na Nzambe, ntango bayaka kolakisa yo Yesu aza nani, ntango bayaka kointerpeller yo, bomoi na yesu otambola kati na kufa, zonga na nzela na bomoi, bolingo oyo opesaka, foi oyo ekotaki kati na yo, ndeko na nga, kino na mokwa lelo, yango eza kati na yo? To osila kobwaka yango, to osila koboya yango, to yo osila kondima yango kaka na ndenge ya bato mpona kosepelisa bato, mais na kati na yo ozalaka lisusu kuna te? Oya kosala eloko moko te. Kosambela, c'est bien. Kokende église, c'est bien. Kosala nyonso toko kosala, koteya, koédifier bato, c'est bien, mais na nyonso naza na persévérance ke mokolo na suka nakokoma esika, nakokóma na eloko oyo etindi nga ke nateya bino, na édifier bino, mpo ete nga mpe nazwa part na ngai. Est-ce nakokóma? Est-ce kondima na nga eza bisika wana, to kondima na nga eza nango kaka bisika mo kaka ezalaka bongo, mais kati na nga bonzambe wana ezali te? Te, bakopersévérer, ndeko na ngai, na kati na liloba na Nzambe te, bakopersévérer na kati na Yesu Masiya te, bakopersévérer koyeba ete mokolo na suka naza na eloko oyo, to naza na esika vraiment nga na kokoma. Ndeko, bapusaka biso mpo tokweyisama na kotia molende na makambo ya bonzambe. Bakoki koyela badécouragement, bakoki koyela yo makambo ya ndenge na ndenge, bakoki kotalisa baréalité mosusu, bakoki kolobela bamangala mosusu, bakoki kolobela komema bitumba ndenge na ndenge. Ndeko na ngai, persévère, n'abandonne pas, continue kaka. Vie éternelle, yango toza koluka. Ndeko na nga, soki okendaka église, soki osambelaka, soki olandaka makambo ya Nzambe mpo na baintérêt ya mokili oyo, nakoyi biso, ndeko na nga, tika. Mpo nalobaka mille fois, mais bato bo basambelaka te bazwaka biloko wana nyonso. Alors toyeba, ntango toza kolanda Nzambe, tozolanda mpo na vie éternelle. Alors ndeko na ngai, n'abandonne pas, landa Nzambe na yo, landa ye mpo ogagner bokonzi na lola. Ndeko na ngai, soki omoni ndeko na yo azalaki mingi na bonzambe, azalaki vraiment, omoni ke bomoi na ye esila kobongwana, bonzambe elata ye, bonzambe moto ebande kotambwisa ye, bonzambe nde ebande kotalisa ye le bien, le mal, momoni ndeko nana aza lisusu bongo te, ndeko na ngai, yebake molende na bonzambe esili kolongwa. Donc persévérance bande azalaka na yango, asili kolongola yango. Alors akomi kotambola ne kaka na formalité, akoloba: "Nakendaka église, nasambelaka, natangaka Bible, nayoka parole de Dieu." Mais tant que oza komona bomoi na eza suki kopesa image oyo ezalaki, oyo Yesu Masi aza koloba: "Bamona nga kati na bino, bizaleli na bino, maloba na bino, lolenge na bino ya kovivre, bamona nga kati na bino." Soki omoni ndeko nango, ozomona esu Yesu Masiya kati na ndeko no te, yeba ndeko wana aza esu na molende te, aza esu kopersévérer eloko moko te. Mpo na ye asili kozala déçu ou bien découragé, ou bien asili kokata bolingo azalaki nango kati na bonzambe. Mais okomona ndeko wana akendaka na église, asambelaka, asalaka nyonso, akoki kozala mpe aza koédifier, aza kopesa, mais union wana de complicité tolobaka ya ye na Yesu Masiya eza lisusu te. Bako abandonner bonzambe to kotika bonzambe ezali te ke okóma payen, to opriaka lisusu te, to okendaka église te. Non, ndeko na ngai, koabandonner Nzambe ezali ke moto oyo aza lisusu kokola na bonzambe te, de moto oyo atikali na ye kaka wana, akendaka église, asalaka nyonso, mais aza kokola te, aza ko changement moko ezopesama kati na ye te, évolution moko ezomonana te, eloko moko te ezolakisa ke moto aza ya Nzambe te, eza eso te. Moto wana, ndeko na nga, asila koabandonner, mais aza kaka kati na baoyo basambelaka, aza ne kaka wana, mais asila koabandonner parce que azocroire na lisusu te na vie éternelle. Oui, ndeko na ngai, nakoyebisa yo, eloko na ngaki naloba. Kokola eso na makambo na Nzambe, ndeko na ngai, koyeba kopersévérer na makambo ya Nzambe eza ntango toza kokola. Otikali ferme na badécision na yo, otikali ferme na liloba na Nzambe, otikali ferme na bapromesses Nzambe apesa yo, otikali ferme na oyo Nzambe atalisi yo mpo ete okóma na vie éternelle. Ndeko na ngai, koyebisa, vie éternelle ezalaka sole. Toluka te totonga na mokili oyo ya se, toluka totonga na mokili ya lola. Ndeko na nga, totongaka, totongaka na mokili ya lola. Luka okomaki ndako no bandaki kotonga, osilisa yango. Luka ete ndako Nzambe, esika Nzambe abongisi ete obanda kolouer, koadoraka ye, oyeba kosilisa yango. Ndeko na nga, koabandonner te. Tokola na makambo ya bonzambe, tokola na promesse, bolingo oyo ntango bayaka kotia bolingo wana, ndeko na ngai, yango nde totambola kati na yango, tokende kino na suka, kino na suka. Ndeko na ngai, toabandonner te, toabandonner gloire na Nzambe te, toabandonner bapromesses ya Nzambe te, toabandonner bolingo na Nzambe te. Tomona vie éternelle oyo Nzambe abombeli biso. Ndeko na ngai, kotinda yo otambola na kati na crainte, otambola kati na sagesse, otambola kati na obéissance, otambola kati na bolingo, mpe otambola kati na bomoko na kati na bonzambe. Ndeko na ngai, wana oza kokola, wana oza kopersévérer, wana oza kograndir vraiment na makambo oyo Nzambe abongisela yo. Ndeko na ngai, Yesu Masiya aza na bomoi, Yesu Masiya aza na bomoi. Ndeko na ngai, nakoyebiso ndenge tozali boye, monguna ayebi biso, ayebi faiblesse na nga, ayebi batroubles na nga, ayebi baincrédulité na nga, ayebi baignorance na nga. Oui, monguna ayebi yango. Mais ntango monguna mpe ayaka mpo alongola biso na bonzambe, akoutiliser kaka biloko oyo ezalaka kati na nga, akokende koluka mosusu te. Ndeko na nga, monguna akoutiliser kaka biloko ezalaka kati na yo. Ayebi ke Josiane aza moto ya kanda, akobanda kopesa yo kaka kanda de façon na se ya kanda wana, donc olongola, oabandonner oyo olingaki kosala. Akobanda komemelo, akoutiliser kaka oyo ezali. Soki oza motu moko osilikaka mbangu, akoutiliser kaka kosilika wana. Soki ozalaka moto na moyibi, akoutiliser kaka moyibi wana. Soki ozalaka moto ya lokuta, akoutiliser kaka lokuta wana mpo aéloigner yo na vie éternelle. Ndeko na nga, luka oyeba mabe oyo ezalaka kati na yo, yango nde banda kocombattre. Ntango okocombattre yango, ndeko na nga, epai yo koréussir mpo okoma okoka koabandonner te oyo ezali vie éternelle. Ndeko na ngai, yeba, vie éternelle ezali soki tokufaka. Yeba ke na nsima kufa, bomoi ezali, bomoi ezali. Ndeko na ngai, yango na bi, ndeko na ngai, bomoi ezali. Monguna akoutiliser kaka biloko oyo eza kati na biso, akenda kozwa mosusu te, mpo soki ayeli eloko mosusu, eza ya yo te. Akozwa kaka oyo oza na yango, yango akotielo liboso na yo mpo ete okweya. So oza moto ya bilulalula, akobanda kotalisa oka biloko mpo olula. So oza motu moko olinga komema mabe kati na bato, akobanda kopusa oka katikati ya bato mpo oyo obebisaka. Ndeko na nga, monguna etiza kaka oyo toza nango, azwaka eloko mosusu te, kaka oyo yo oza nango, yango akoutiliser yango. Ndeko na nga, yango Yesu alobaka tobima kati na mabe, totika mabe, toluka bolamu. Yango alobaki na nyonso tokoki kosala, eloko eleki bolingo ezali te. Ndeko na nga, ntango oza kati na bolingo, ekotinda yo oyeba kosala mabe te, ekotinda yo oyeba kotia eloko ya mabe te, ekotinda omonaka bolamu na compassion. Alors na ngonga na, ndeko na ngai, monguna so akuti bolingo, akuti biloko wana kati na yo, ayebi ke moto na bilembo oyo aza kotia elike epa Nzambe ki amona bomoi na solo. Ndeko na nga, akokende mosika. Yango Bible elobi: "Résister au diable, il fuira loin de toi comme loin de vous." Ndeko na nga, yango Nzambe alisa biso bolingo. Bolingo ezali clé ya nyonso. Na nzela na bolingo, monguna azalaka na yango te, azalaka na yango te. Ndeko na nga, persévérer na makambo na bonzambe esengeli vraiment kozwa décision. Olobi: "Ngai nazwi décision boye, boye, boye na ntina ya gloire na Nzambe." Ndeko na nga, demeurer na décision wana yo ozwi, demeurer na kati na décision wana. Okomona na kati na décision yo ozwi, tant que eza na communion na boyesu Masiya. Ndeko na ngai, okokoma kino na suka. N'abandonne pas, mais yeba kose décider. N'abandonne pas, ndeko na nga, mais yeba kose décider na oyo ozali kosala, oyo ezali komona ke oyo elingi kozangisa ngai bokonzi na lola, oyo elingi kozangisa ngai kimia na bomoi. Ndeko na nga, zwa décision mpe koabandonner te, yeba kokóma kino na suka mpo na gloire na Nzambe. Na nga, Nzambe aza bolingo. Nzambe akoki kotalisa yo vision, apesi yo révélation, abi: "Mwana nga, okozala boye to okosala boye. Mwana nga, tambola boye." Oza koyeba ke Nzambe alobela nga eloko oyo, mais tellement moni ezokokisama te, otiki na yo, oarrêter. Okoki kokóma na suka te, otiki yango. Ndeko na nga, kende jusqu'au bout. Banda kotambola lokola comme si bauti kolobelo yango lelo. Continue kotambola, koloba: "Nzambe, olobi, oti oloba na nga boye." Malgré ça fait 10 ans, zongisa comme si Nzambe alobelaki yango lobi. Alors yo ozotambola sikoyo na persévérance wana, na molende wana. Ndeko na nga, okosimba oyo ezali promesse ya Nzambe. Même ça fait 10 à 15 ans ozwaki promesse wana, ozwaki révélation wana, ndeko na nga, tenez bon na promesse wana. Nazali digne ya kotémoigner gloire wana. Nzambe soki alobi, akomisaka kino na suka. Aza juste, fidèle. Ndeko na nga, ka soki otikali kocroire mpe koaccepter oyo Nzambe alobela yo, mpe oza kotambola kaka na promesse wana, même si ça fait 10 ans, même 15 ans, soki ezali eutaka epa Nzambe, ndeko na nga, olinga olinga te, lolenge eloba na elobi, maloba na ebimaka pamba te kino ekokisama. Ndeko na nga, ekokokisa. Mais yo, n'abandonne pas, n'abandonne pas, n'abandonne pas, mon frère, ma sœur. Je sais Nzambe oyo nazali koloba. N'abandonne pas, mon frère, ma sœur. Ngai tikala yo na alliance osala na Nzambe. Tabaka kotalisa Nzambe, tabaka koloba eloba na Nzambe, tabaka kolendisa yo bapromesses oyo Nzambe apesaka yo, oyo Nzambe alobelaka yo. Ndeko na nga, tikala ferme na kati na yango. Tikala ferme na oyo Nzambe alobela yo. Tikala ferme na oyo Nzambe atalisa yo. Ndeko na nga, Nzambe akoyanola. N'abandonne pas, kende na likambo kino na suka. Kotika te, ndeko na ngai. Simba eloko Nzambe alobela yo. Ata ozomona nzela te, ata ozoyeba ndenge nini ekokisamela te, ata ozocomprendre te makambo ekokóma ndenge nini. Nzambe alobaka na ngai, oui, na ndimi Nzambe, nayebi, mais na lolenge nini? Ndeko na nga, baexemple eza ebele na Bible oyo Nzambe asala. Soki tozwi exemple ya mwasi atangaka makila, ndeko na nga, balobi atambolaka partout. Akoka mpe koloba: "Nalembi na nga, natiki, nalembi na nga, pourquoi naza kocontinuer kolanda?" Mais ntango ayoki kaka oh, apenza vie ya bomoi, akendeki. Yango babengi persévérance. Moto aza kopersévérer kino azwi résultat. Ndeko na nga, n'abandonne pas, kende na promesse Nzambe apesa yo. Tikala ferme kati na yango, okomona biyano na Nzambe. Yesu aza juste, vie éternelle ezali. Persévère, n'abandonne pas, zala ferme, okomona gloire na Nzambe. Nga na koloba mpe lisusu, moto azali kopersévérer to moto oyo atie persévérance na nyonso aza kosala, nde tolobaka molende na oyo aza kosala, ye moko amipesa mpe discipline. Na kati na discipline wana, nayebi ke nakosala oyo, nakosala oyo te, nakotambola boye, nakotambola boye te, nakozala boye, nakozala boye te. Na ndeko, na ntango oza komipesa discipline wana, eza kotinda oyeba kokóma na oyo ezali gloire ya Nzambe. Wana eza lolenge oza kokima, oza kokima, oza kokima. Nde tomona baathlète nde bakimaka, malgré ke asi ameli pema, mais aza koforcer, aza koforcer, asi akomi na ye, mais faut aleka ligne wana. Ndeko na nga, totambola lolenge wana, tokomona gloire ya Nzambe. Même Paul alobi yango, aza kokima kino asimba. Ndeko na nga, kotika na nzela te. Na mes frères et sœurs, allez jusqu'au bout, allez jusqu'au bout. Nzambe aza na bomoi. Ndeko na ngai, so ye ndimela Nzambe wana. Soki oza koyeba Nzambe wana azalaka, n'abandonne pas, kende kino na suka. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup, mes frères et sœurs. Que tout soit pour la gloire de Dieu. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, celui qui nous donne la force. La sagesse et l'intelligence qui vous bénisse. Merci beaucoup.